les 19 samedi concert qui toque zanika ta Berlin ou bien que Odi Kabango les chantres dédié à Roya pour nakoningisa raison pour laquelle présence ya Bundes Promo TV na kati ya aéroport international de Berlin babengi ya na combo ya Schönefeld to eko ya mbaye pour nakotel sabino que nos présence na ye pour na samedi ezali vraiment que non hein ya solo que non présence na ye ezali en live en concert to bien que non louange et adoration pour nako l'action pour ba nos sans to zali que non les 25 le 26 kaka ya mois ya septembre to zali na eloko babengi que diaspora célébration to Eden ezali lingomba ba congolais au nous soit vanaka na diaspora ba ko sangana pe pour nako lobela makambo o etali Congo nyonso eko zala tout présenté na Bundes Promo TV bokola na masolo nyonso ndenge eko leka na compte ya Eden. Oui, Bundes Promo TV ezali site na bino bolingi pour ba information pour ba publicité na bino pour na misala na bino pour ba promotion ba DVD na bino pour na ba collection ya misala na bino to pour na ba misala ba bien que non vidéo clip mariage baptême ba fête union pour ko leka boluka Bundes Promo a kotali sabino en live événement nanu esala mate passé na Bundes Promo TV ya photo flore de Berlin bande ko balandi tango ngo ekoki ndenge tolobaki na bino mokolo malelo ezali mokolo kitoko openza nzambe asili ko bongisa pote mokolo mo aposo bana na Berlin basangana banso po na lokumu na ye bongo tukutami kati na esika oyo na aéroport ya Schönefeld tuzali bongo na mosali na nzambe fede pe tuzali bongo lisusu na flo oyo azali bongo mokambi solo ya Bundes Promo nyonso wana ezali kaka po kotalisa likambo na nzambe oyo penza ezali kosalama na ndenge esengeli mpona kopesa nzambe lokumu lelo ezali mokolo oyo biso tosangani kati na esika oyo mpona koyeba koyamba bongo oyo asili kokomela biso mokolo malelo auti na mboka Londres ezali bongo mosali na nzambe wazali moyembi monene Odi Kabango ye nde ye mpo te akoka solo kosala kosangana na bana ya mboka Berlin mpona koyeba kopesa lokumu epai na nkolo wana tozali kotala kaka boyei ya bauti solo na bamboka bapaya mpo ete tokutami na libanda ya mpepo ya aéroport oyo tokoki koloba ya Schönefeld toza kotala kaka boyei ya ndeko na biso frère na biso Odi Kabango elongo na ndeko Flore pe na ndeko Fede banso tozali kati na esika oyo po kaka kozela totuna ye mwa motuna moke boyei na ye eleki ndenge nini nzela na ye eleki ndenge nini message nini oyo mpenza amemeli bana ya engomba ya Berlin yango tozela mwa ntango moke mpo ete tozali komona bayei oyo bauti kokita bongo na mpepo bazali kokita malembe malembe bango wana bazali kobima me ya biso moto toyeli naino tomoni ete me azali deja kati na mpepo yango tozali kotala mpo ete tokoka lobi na ntongo kotiela bino bilili bino banso bokoka kozala bongo mpenza na boyebi malamu ete frère na biso Odi Kabango ye asili kokomela biso na kimia nyonso na mboka ya Berlin yango na ntango bozali komona batelefone ezali kobetama betama ezali mpona koluka kaka kuna na kati koyeba eloko nini ezali koleka mpo toza komona bato bazali koya biso tokobeta kaka basinga mpona koyeba ndeko na biso akomeli biso na kimia nyonso tope mwa kokoso ezali mwa moke kuna epai na basinzili oyo bakosalaka makambo ya kotalaka mpo bino moko boyebi ete mboka ekoti makambo kilikili yango esengeli ete basinzili basala mosala na bango oyo tokoki koloba bongo bato na sekurité bato na bapolisi banso bazali wana mpona koluka kaka kimia ezala kati na esika population ekutami tolanda bilili oyo ezali kosala mabongo na ntango oyo na ndeko na bino DV Kazai na yango bandeko balandi nakotuna na ntango oyo ndeko flo mpo ete toza na ye elongo kati na esika oyo tozosala bilili kaka ndenge nauti koloba na bino ya moyembi monene mosali na nzambe oyo ezali bongo ndeko na biso Odi Kabango yango tokotuna mwa moke flo soki azali na message soki aza deja na nouvelle pamba te ye namonaki azalaki kobetabeta basinga mpona koyeba soki ndeko na biso deja azali na nzela
to bazui mwa retard soki pe eloko ni ezali koleka po epesemela ki biso te akokita na 21h35 mais to moni sika wa na noté on dirait mwa retard mukeli ndeko fo eloko ni ezali koleka po te 21h35 yango si to moni eleki déjà. Oui, Balandi ya Bundes Promotive, to pesi nombote votre correspondant photo flobolinga mingi. Tozali awa na aéroport ya Schönefeld, aéroport international ya Berlin. Tozali kozela mosali na Zambe, to bien ki le messager to le chantre dédié Odi Kabango. Normalement prévu zala, c'était prévu à kitana 21h30, to moni ke non avion ko zwa mwa 15 minutes retard. Oui, peut-être pona mbula nenge zo beta, c'est pour cela que non e koiko zala ke cause ya retard yango. Mais à Berlin, le samedi, le 19 septembre, beaucoup vivre Odi Kabango en live na Katia Berlin, louange et adoration. L'église Oabengi, le temps de Dieu de Berlin, bango soit sangani ba mobiliser pour ba yambaye ba sepelisa ba na Berlin. En tout cas, événement on est sala matin na Berlin, tout monde na babilo ka ba concert à Bohémien. Ceux qui bango ba zui, l'Icaristo initiative ya ko organiser concert oyo ezali ka poba la musa Berlin ba se prisa Berlin poba na Berlin ba vandi trop na malili soto landi na ba interview pasteur mona ke ça fait 7 ans déjà que non bilo ka boisal martin na Berlin mais 2015 abi ke non 2015 avec Odi Kabango en live na katia Berlin boko vivre ye le samedi le 19 septembre 2015 na katia Berlin boya ebele boya bo soutenir misala ya le temps de Dieu bo soutenir musala ya ensemble bo soutenir le chantre de Dieu bo soutenir ba nzai boya bo contribuer na présence na bino afin que non Berlin a biso petit à la cimaté pour na ba concert italien ba concert religieux te peux bino mbote ba ono soir ya samedi pour revivre l'événement oyo surtout bundes promo televisions bolinga mingi votre télévision et que ça toujours accompagné du début jusqu'à la fin ya événement oyo te peux bino mbote na musique est ce que bozali bino no so surtout deve karzai o azali que no manzaka ya caméra ye azanga katali pa likocha linzaka na ye to contribuer na événement oyo koleka na pc mbote puisque c'est un vieux que na linga Mingi, ou à contribuer à Mingi, ou à soutenir à Mingi. En tout cas, merci. Et les samedis, vous ne serez pas déçus. Du début jusqu'à la fin de l'événement, où on est au bandit, le jeudi est arrivé naïe. Qui samedi, dimanche, tant que aussi là, vous allez toujours accompagner dans l'information italienne, Odi Kabango, Nakatia, Berlin. 2015, Berlin, boum, avec Odi Kabango. Merci, Mingi. Mesdames, mesdemoiselles et messieurs, Bundes Promo, Photoflore, Bundes Promo TV, Nakatia. A commis déjà tout le monde que nous battons au Kita. Le frère Odi Kabango en présence na Katia Berlin. Frère Moussaï Nzambe, chantre de Dieu, le messager de Dieu. Topé Sion Bote. Bote, papa. Pour les amis, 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 Moussali Monene, nous avons dit que nous avons dit que vraiment à cœur ouvert. Le 19 septembre 2015, nous avons dit que nous avons annoncé que date exacte. Odi Kabango, le frère Odi Kabango, na katia Berlin, en live concert. Adoration. Papa, a un dernier voyage. Papa, nous avons dit que nous avons et je crois que le samedi, bana nzambo nyons tout bazar de partout soy baye eza moment moko bien ba passer na eza ka makam musu eza la ka okoko loba ke eza la boye eza la boye même nga moko pe samedi na zozela quelque chose de la part de Dieu mais na ebi ke nzamba osa quelque chose à bien donc yango na nimte important vraiment ba yoki ba ko sepela bana Berlin bino nzo samedi rendez-vous boya vraiment nombreux pour soutenir Moussala ya Nzambe ndenge zali ko leka toyi ke no ba conseil partout en Europe Londres semaine passée lelo Berlin tango yo maki yo wa ki no na kata Berlin semaine zala ki nini pour la première fois non na pambola Nzambe parce que Bible za o loba ete ke louele donc e ba louele et la ki sike bisiga nyons to ba to bazo respirer il faut ba louer Nzambe Biscanyons to bato bazali ko kumisa Nzambe eza bisiko Nzambe a profitera pona okita ko sopa mapamboline na mabota et je crois que samedi oyo mutu moka ozala ya ko simbama ozana bikakatano ana ba problème azana difficulté moka lembi yango na ebike na louange pe adoration a oza solution donc c'est ça vraiment nga na monio na ndimi bongo bato na ba monite eza pe na yo vraiment à travers la télévision, la Bundes Promo TV, confirmé bon, que non, aux appels à Katia. Non, le fond. Pour mon télé, Baya et Longonabisoto adorent Nzambe, Bazoabilili, Bapesaon partout, pour que Baope, Baozana, Bambo, Kamsuluka, Baféelande, Suède, Bazo occasion à Rolanda, Paya, Okumi Sanzam. Odi Kabango a confirmé que non, sa présence ici à Berlin, et sa pénalité s'est quittée.
19 décembre 2015, Boya na Waterloo, Ufa, na Alex Stowa, Bissonio Stowa, qui a adoré l'événement olympique jusqu'à la fin. Donc, présence na yé, tout séjour na yé, nous sommes en Katia Allemagne, pour nous accompagner. Merci, Mingdo, bon séjour na Katia. Merci beaucoup, que Dieu vous bénisse. Na déplacement, Bossali, surtout, ya Oyati, na aéroport. Nzambe, à mon abino. Merci en tout cas. Merci beaucoup. Pasteur Fédé, grâce à Bino, le temps de Dieu et bien ici on s'est ensemble au Tobengi de Dieu les frères Odi Kabango et c'est mon ami les amis mes journées ça a wayé pour répondre vraiment appel on a disons à y répondre les invitations la bino pour ça qui est ngapé na pamboli nzambe na koyane lisusu mbala ya mibale na ville ya Berlin ndenga uti koloba nyoso ya pema ekumisa nzambe donc journée wana ezali ki biso nyoso toya tokumisa nzambe naza vraiment na minga olobate nazo zelaka mokolango ekoka po to pambola nzambe na biso tokumisa e elongo na bande ko nyoso bakokutana na ya mangomba nyoso ya ville Berlin pe ba o bakokuta na kati ya Allemagne. Merci mingi Romo TV, alors Nzambe a pambola pena Bundespromo TV. Nana ebi tito koma na 2016, histoire est rechangée. Na kombo na Yesu Christ. Nzambe a pambola bino. Amen. Aéroport ya international ya chaîne fait. Présence ya frère Odi Kabango. Ya mingi ya koloba ezali te ndeko pamba te yo sili komona mosala oto eko sala kati nesika oyo vraiment nazo zongisa lokumu mingi epai na nkolo pamba te asili kobongisa oyo esalaki bongo kati na makanisi ya biso po ete ndeko alongwa na kimia akoma pe na kimia ya solo boyebi mpepo eyalaka na mwa makambo kilikili me nzambe asali toza na Odi Kabango ngai na kosenga kaka ndenge naza koloba pe kozongela mangomba nyonso basali na nzambe botinda ba bandimi na nkolo baya kozwa mapamboli na bango po ete koya na ye aye kaka te mpo na le temps de Dieu mais aye mpo na bana ya nzambe o nyonso bakutami na engumba ya Berlin ezali mission mobimba o nzambe atindi ye yakoki komona ete andimaki mpo na ye mais mbala mosusu nzambe abongoli instrument na ye mpo na koyeba ko pambola pe kokangola bana na nzambe na nzela na ye yango ya solo na kosenga na bandimi nyonso pe basali na nzambe nyonso bopusa se bana na nzambe baya mokolo wana biso banso elongo tokumisa nkolo pombate mokolo wana nzambe akosala ya minene topamboli nzambe pona boyei ya frère pende kona biso Odi Kabango.